Partagez vidéo massivement. Partagez vidéo. Information ya Costa Mutamba. Costa Mutamba aza malade. Aza na hôpital Tilelo. Lisone ya gauche et baby. Poisona ba poisona qui est comme ko attaquer liso ya droite. La famille est totelema pour la libération ya Costa Mutamba. Toko bungi sa mutu kaka boena distraction. Ba maman, ba papa, ba jeune fille et ba jeune garçon. Lobby eza le 17 octobre 2025. Tozana marche ya munene pour la libération ya Costa Mutamba. Eko banda na 7e rue na Limete, eko sila na 4e rue na Limete. Boya ebele ba jeune garçon, ba jeune fille. Boya ebele. Mutamba aza ya peuple, ya population. Mutamba lelo aza lisusu mutu ya gouvernement te. Balongola ba immunité na nyonso. Mutamba lelo akomi ya population. Totelema, totelema. Totelema, totelema. Lelo ba désordre komi kosala manamboka na régime parce que l'absence de Mutamba. Papa Fachi Beto, papa Mukwatombo lobi ke rouge. Papa, yokela biso lobi le 17. Tosengi libération ya Mutamba ba kende ko traiter libanda ya mboka. Ba miyibi baza libanda, innocent na prison. Bazolinga nde basimbi so touche papa. Bazolinga nde basimbi so touche. Lelo population bakomi ko inayo parce que bamoni okangela bango Mutamba. Bimisa Mutamba parce que population elingo makasi. Mboka na biso eza agressé. Il faut population totelema. Population toza divisé. Ba misusu bazotelema lisusu te. Balobi soki esali Mutamba bongo. Bango mususu okosala bango ndenge nini. Bakozwa ba problème na Congo okosunga bango te. Peuple congolais totelema. Eza bitumba na biso. Mutamba lolo soki ami retrouvé na prison. Eza pona armée numérique ya ba Rwandais. Eza système rwandais. Mutamba za na prison pona famille na ete. Mutamba za na prison pona mama na ete, pona papa na ete, pona mwasi na bana na ete. Mutamba za na prison pona population congolaise. Lobby le 17 octobre 2025 na 9h juste. Tokutana na 7e rue na Limete tobandi marche wana. Toboyi boya na bavareze. Oh batriko ya Mutamba yaka kaka ndengwa na okoya. Maya komele kozala. Maya komele kozala. Merci.